Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. Mbote bandeko bomesa kolanda biso na mikwa ya Chico Production. C'est votre servante Chika Gladys toza ana komini antele. Tulingi toye ba bandeko na biso bavai na komini antele. Depuis chef de l'état azu ba mesure o ya prévention contre corona, bazo vivre ndenge nini, mode de vie na bango komini ndenge nini, est-ce que zo rendre bango difficile to bazaka kana même vie na bango ndenge ba mesana. Na bandeli toza na komini antele na quartier Kikole. Tulingi to découvrir toye ba bandeko na biso bavani na quartier Kikole, ce qui malade o ya coronavirus et li bango ndenge nini ba mesure o ya prévention ba pesi biso na mokonzi ya mboka, ce qui bazo sala yango ndenge nini lolenge nini bazo tango en pratique. Oui, bandeko kane na lobaki ke toza na commune ya Ntele na quartier Kikole, tozo solala bandeko na biso toyeba nini oyo ndenge nini oyo bazo sala pona komibate ya na malade o ya corona. Na moni mama mbote mama mbote mama kombo nani? Kombo na mama Mimi. Mama Mimi loba mu makasi. Kombo na mama Mimi. Mama Mimi, ah toza na micro ya Chico Production bazo landa o mokili mobimba bazo landa na Allemagne Europe mobimba tous les 5 continents bazo landa yo. Mama, est-ce que koyebisa bandeko bazo landa yo na mikili ya poto bayeba yo ah na RDC Congo Kinshasa lolenge nyonso ozo sala po mibatela po na malade o ya coronavirus? Po na coronavirus yaka kosukola maboko koyebaka komibatela. Est-ce que osa mama, osa mobali, osa bate la papa bien, osa bate la bana bien, osa bana combien? Nana mwana moko Bertiana. Osa mwana moko. Si ko osa lo lenge nini po bate la bébé na biso Bertiana, po azwa malade o to ebi ke malade za? Na ebi ko sokole ka maboko er nyonso. Soke o tio sakana, ko sokole maboko avalia, o sokole maboko. Ko bate la peka. Mama, ndenge chef de l'état. Ba konza mboka batie ki no? Kozo manda ku 21h pona yo monyo ndenge. Na CP na mponde mobile na ba ndozo anda ku 23h akoma zo nga 20h ndenge na CP na ngo. Mama Mimi yo CP li po mama Mimi alobi ya CP li po mobile na ye abandozo anda ku 23h. Mais chef de l'état sungi mobile na koma zo anda ku 21h. Merci beaucoup mama Mimi to CP ni mingi. Ndengo ya mbibiso to sola na ona micro ya Chico Production. Merci nga pela sepeli ndebo yo kuta. Ah merci. Ah tozo kende to kuta na mama mususu. Mbote mama. Mbote mama. Ah tozo na micro ya Chico Production mama. Bazola ndo mokili mobimba na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production. Tolingi to yeba mama. Est-ce que yebi ke maladie ya coronavirus ekota na mboka na biso? Na yebi ekota. Mama, oyebi ke malade ya coronavirus eza na mboka na biso. Siko ozo sala ndenge ni po mibatela po bakonza mboka bayebisi biso foto lata maske nga aza na maske na ngai yango oyo okolata maske medical to maske ya tisi bayebisi biso toyeba kosokola maboko. Siko pona yo mama ozo sala ndenge nini na ndako pona bana na oza mama oza mobali pona bana ozo sala ndenge nini? Nyonso na sala kande babi tosokola maboko na savon likidi tosokola ava mwana lia tosokola ye maboko kosimba mpe bazielu toboya do tosalaka bien mpona bango maladi wana ezwa bango te. C'est bon mama. Siko na mesure oyo bazwili biso na suka awa ya couvre-feu balobi ke non suka okota ndako 21h mpona yo monyango ndenge nini? Namoni yango bie po papa bakoma kodeboda okota ne bara fenta uti musala donde batie 21 ya mbona sepeli yo sepeli mama o sepeli mpona maladi te me o sepeli nde po papa akota ndako avant. C'est bon pa yaka ndako avant yango na sepeli. Ok mama merci to sepeli de oki mama ba mama baolobaka toujours bao déclarer ba papa bino mpe bakozonga ndako avant ba mama bao déclarer po bayebi bozonga ndako reta ba sepeli na mesure o mokonza mboka azwi. Oui bonjour papa. Bonjour. Nga kombo na nga Chika, naza journaliste na chaîne ya Chico Production. Toza en direct na Chico Production, bazo landa biso na nzela ya YouTube na chaîne ya Chico Production. Na ngito solo mo mukie masolo ya maladie o yeli biso na mokili mobimba. Est-ce que yebi ke maladie ya coronavirus eza? Maladie ya coronavirus eza. Ah ok, na sepeli mingi. Siko ba mesure o bati so mesure ya prévention. Kashne, o sukola maboko, chef de l'état pa o tuko bakisa sou.
21h. Ba mezi wana nyonso tout batie pour tomi battre la pour na coronavirus. Pour na yoli lobano ezani pour na ngou. Merci, ba mezi wana nyonso ezan ho bien mais tous avez une possibilité makasi. Donc ba savon wana tous ba moita au soma ba savon liquide wana au courant donc ata moi moko passe misale ezan ngoti. Ba biloko ba ina ngoke tous au fele mais le ba te kango ba 500 francs. Initi kutu tola tango tota mona biso ka boiso ko to dai to dai to boido. Yo biso ko dai dai bande ko balanzi to sa kongo Kinshasa na commune Antele na Kinkole to ki ya auti ko lobake no coronavirus e zaebi ke zali me ba bilo ko mo fale ba tango to fele me ba zo te ka mo kote ka ya ngalo bipo na e andimi akufa na e ya ya kondima akufa te fo mi bate la malade zali hein malade zali so ki savo ezata ta putulo a moto e bi putulo moto ko sokola ngoma boko ebo ma microbe to zape na cache ni etici okoko somba cache ni etici osukoli ango wala ko tozo fa to ko sokola o repasse bon lilo banu esuka na bay ba ola ndaona mukin mubimba na sepelo na enquête bo sala po bo e ba ke malade zo tambola ko toti na babibo o donc eza ngo bien ça veut dire que message fo ki ndi mukonza e ba te ki ai ba dai ki Batou, tout ça au courant maladie. Il faut se réveiller pour se protéger bisolo, soit tiki bisolo inutile. Tu as une possibilité de moi autrement au salé zaité ma. Babilo koso isa en offelé, va pisa biso en auto se protéger pour tout ça en vie. Merci, merci frère. Papa. Mbote yaya. Papa nga komona nga chika, journaliste ya Chico Production. Ni to sola mukien ma sole tali coronavirus. Est-ce que yebi ke maladie à coronavirus et côté déjà na mboka na biso? Oui, na koyo kondima me na mwana no fuma koro fuma boyoyo ke muto akufina mala na corona te. Ah ok papa, papa lobi mwana no koro te muto akufina mala ya coronavirus. Oui papa, si ko ndenge batye biso ki ba mesure faut to respecter pour to éviter malade oyo. Est-ce que vous savez la mort? Oui, il faut ba konzi ba lobi faut to ki sa marquer to na to confirmer te mais to ça il a o ndenge ba konzi ba lobi il faut to ça. Ozo sa la net mesure ni. Bon, to zo sa la mingi na mesure ya cash ne de to e bien ngi ça c'est un. Et puis ko respecter sur moi mon question distance. De biloko to respecter ma moi mingi ya ngwa. Papa yo ete ke papa ndé mo konza mboka ba lobi ke no. Suka ya biso ya koza libanda 21h. Donc 21h biso nyo stoko tananda couvre-feu. Pona yo monyo ndenge ni. Bon, ezali kitoko pona mesure ya mboka pona 21h. Po mayininga na kapamba te. Parfois ba sentir quelque chose oye sengelite alors ba koti ka biso population ningwa te po bangonde ba zo ko battre biso bangonde banzambe na biso ona se ne ba zo battre biso ba monique ilien ça ne va pas yango balobi ke po mikonyo to tambo kana biso ni porte quelle heure mais le loyo balobi ke suka 21h boko ti na kati ya banda ko to na kati ya ba mapango c'est que ba monique il y a quelque chose qui ne va pas ndi yango na ba autorité to zo ko respecter ndi ba ko zo balobi fo to to sa yango. Ok papa, merci mingto sepeli. Bote mama. Bote mama. Nga kombola nga chika mama, naza journaliste ya Chico Production. Na lito sola mukie masole tali coronavirus. Mama, po na coronavirus oyebi ke malade eza na mboka? Bon, naebi ke malade eza, biso pe tozo tosa kaka ba barrière nyonso. Oba ebi se biso toto sa tozo respecter toujours. Po tozo banga ngo. Maman a sepe le lobby que non tozo to sa ba barrière nyonso. Est-ce que quoi se bande ko ba la no barrière ni ozo to sa? Bon, il faut vraiment laver les mains en tout moment pour éviter ba microbe wana ke kanga nzo to soit se kote sa biso ba mi pepe wana mabe. Ko respecter ba masque presque nyonso ka ke zo ba. Oui maman, par rapport à la mesure au chef de l'État où tu opères ça, il y a un couvre-feu 21h côté Nandaku. Pourquoi est-ce que vous avez dit? Bon, pour que je suis chômeur à l'État Nandaku, c'est normal pour que je suis un empêchement de mort et que je suis un 21h à Zalandeo. Ok maman, le bio est chômeur. Bon, si vous avez dit que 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 vous avez transport que vous avez dit que vous transport dit que vous avez dit que vous avez il faut obimi pour aussi retrouver au lien so obimi to lien ti donc ezo pesa passe na bande ko poto zo landan tout moment na télévision de bon lela
pour abattre on a babi pour on a bango de préférence kende ata 23 heures ça va débattre à 21 heures vraiment c'est très difficile pour on a bango bato babimak pour transport au Congo ça souffrant makasi dont on souffre bato on souffre mink au moins on a trajet combien car on a demi terrain souffrant ses amis bah ok là bas on va mettre ça à 23 heures on a ça va pour on a bango. Ok, merci maman, tout c'est peli. Bande kobosi go kande maman lobby. Y a bien zane chômeur, mais pour la bateau, bah, ça, la ka difficulté, ça, pour pouvoir transport. Transport, y'a comme moi, y'a passé, bah, demi terrain, bah, embouteillage. Merci, ming maman. Ok, merci. Bonne année. Mbote, papa. Mbote, maman, journaliste. Merci ming papa nae to solo na o masolo muki na makambuteli coronavirus. Oyebi ki maladie ya coronavirus ezali? Oui, ezali solo ezali. Ba pesi biso ba mesure po to mi bate la po na tozo maladie wana te. Po pe to contaminer pe ba te. Ba mesure eza port ya masque ya cache-nez, ko sokola maboko na savon. Okoko sokola pe na poudre moto, distanciation ko yeba ndenge ni ya ko vanda ba pekisi ba masanga. Po na yo ba mesure wana est-ce que zo sale lango? Oui, nazo sayela ngo poso nazo sayela yango te na kokoza na kashi nebo na mbanga te nazo respecter yango kozanga ba misala ndio moto zo distraire na dame mais tozaka même moi éloigné za distance à 1 mètre. OK, merci papa. Si ko bona mesure o bazuli biso ya couvre-feu suka ko tanda ku 21h. Olobini ni pona ngo. Pona mesure ya o bazuli pona ko suka ko tanda ku 21h ngana sepel na ngote. Puisque ça n'a pas tout, parce que tu as maloukou, il y a aussi la ville, 29 ou 22 heures, il y a transport pour avoir maloukou. C'est que tu as un peu de temps, il y a réduit le temps, et 21 heures, il y a un temps de circulation. 21 heures, en tout cas, pour la mesure, il y a un peu de temps. Malgré la sécurité, il y a un peu de temps, 21 heures, il y a un peu de circulation, donc il y a bien été, il y a réduire. Parce que il y a un peu de temps ici. Ok, merci papa. Papa Sengi ba matisa mo mukie abi ba musuba out bazaka na maluku. Ok, musa na ville ba transport ba embouteillage. Papa Sengi ba matisa. Merci mingi papa. Merci maman journaliste. Mbote maman. Mbote papa maman. Nga kombola nga Chika, naza journaliste ya Chico Production. Maman na lingi to yeba. Depuis malade ou ya coronavirus ekoti, yo zo lekisa ndenge nini? Etan o to komi na maladie ya coronavirus, yo lekisa ndenge nini? Na wolegi sarunde nini maladie ko ona ezobedi sabatu mito o mboka eza na crise mboka eza na pasi virus nda mimi pasi na mboka tsona wolegi sa makamo andenge nini mama expliquer bande ko bien o bazo landa yo na micro ashi ko production monde entier bazo tala biso yebisa bango ba yeba o lekisa ngo malamu to mabe ba mesure o ba pesi biso o zo to sa tout et toute difficulté za yebisa bande ko ba yeba to zo te sa mibeko ya leta. Obola tabaka chine tozo lata. To respecter loi l'état pesi loi tozo respecter ango. Es nyonso l'état le bibiso tozo respecter na biso ango. Bino mo boko ye bagete congolais azoto sabango ba osala ndeni pona congolais. C'est bon maman. Mesure ya couvre-feu. Pona omonde ni kokota nda kusuka 21h omonde ngeni. Eza pinisoti. O bandi banda to 18h tina ti tongo alo bomte pinisho. Oh là là, panzi passe. Boum, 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 balobio, biso confirma, makambu ya couvre-feu exacte. Mettons tous les bandes à respecter. Bango na banda au bazolia. Biso to bando respecter ba loi anti-erni. Tous les respecter. Mais kara bango ka, oh, boye na boye. Makambu zoko mebele na kara couvre-feu. Ba miyi bikoto zoko, yo bazole gasu makasi pona couvre-feu wana kaka. Soko to bando salande ni mama. Est-ce que ba police ba otam gola te koto? Bazawa. Bando to bando ye banda tongo so mondia police ale kina balabala. Mama a to za. Bona ye ba pe ka otia ngote. Ba we za veni ba ka to za ni china. BAT. OK. OK mama to sepeli mingi. Mbote mama. Mama, nga kombola nga Chika, naza journaliste na Chico Production. Mama to moni ona pondu na yo to sepeli mama. Joyeux Noël. Merci mama. Ndu oyo na bakabilinga yao. Ezo zanga kutu mafuta biloke bele tozo sufri na Congo. Tozo mona pasi na Congo. Pasi koti bakunze baza wapi? Batari la biso likamboyo. Bozolo banini batu bozali boso. Pasi koti kufe koti malade koti. Malade kota kapamba te pwana kolie zali muke. Kolie za muke. Tozo sufri.
tozangi misa bana bazangi misala bozolo banini bakunzi bolo binini c'est bon maman to sepeli ba yokipe ba yola na biso na chiko production monde entier bazola na biso maman to lingi to tuna pona coronavirus ba méthode o ba pesi biso poto mi batela est-ce que zo salela ngo maladie yo zoya na Congo ao to zo batela pona nini ba yeli biso kasi neto zo lata na kasi ne wana to zo lata mais ba balabale eza salité bangungi ba ye na place ya bangungi ba kabule bo mustiker biso bo musitu to zuite siko ya maladie ko sila ndenge nini ok mama siko pona ma méthode na biso o to zo suka o ya couvre feu suka ko kota landa ku 21 heures do tambo no banda tango 20 Nanda, pona yo olobini pona ngo. Mais to zongi si matondo ndenge ba pesi ere wana to tosi. Mais to tosi mbuka ngo eza molili, ba miyibe bazo kota, ba fazere bazo kota, pona makambo ya molili, ba tsele biso pa kura sa kindako. Ok mama, matondi mingi, merci mama. Bon, nan sepeli nyonso yo, bazo kene kotuna biso mituna, to zongi si matondo mingi. Me oyo biso to sepeli, bosa de langwa bakunzi. Mbote mama. Mbote ya yana ngai. Mama nga kumbo nga Chika, naza journaliste ya Chico Production. Mama elingi to sola muke ma sola coronavirus. Est-ce que biki la mboka la biso coronavirus e ya? Bon, to yo kaka ya, me reaksyon nango vraiment, natika nano komo nango te. Ah, ok mama. Tu kaka ke ya réaction en tout cas comme na ngote. A konza mboka batel si biso lo lengeni to ko mi bate la pona coronavirus. Ko la ta cache ne ko sokola maboko ko éviter bisika bat baza ebele pona yo olobini. Bon, eza bien, eza mabete. Il faut ko inviter vraiment salité. Bo soto ko inviter en makasi. Eza bien. Si ko mama to lengi to ye ba pona système o couvre feu batie. Koko tananda kusuka 21 heures olobini pona ngo nkoza mboka eba bo to ebite condition na ba pesa eza pona nini to eba katina na ngote ese eza pona corona ngo virus ou bien eza pona nini to eba katé to linga siko to eba tina ni ba pesa ba tia couvre fe wana to eba katina na ngote. Oui, bandeko balanze na micro chiko production bino mon bomoni ndenge to utiko sola na bandeko la biso bavandi na commune entele na quartier ki kole ndenge basiko yibisa biso a propos ya étape autozo le kalango depuis maladie o ekota na mboka na biso a propos ya ba geste barrière nyonso boyoki mutu na mutu ndenge ya lobby to sepeli mingi na baibo mesala kolanda biso chiko production. Merci mingi na bande komisa kolanda biso na mokili mobimba bo s'abonner belé kaka ne kalobaka ko s'abonner na e ko sunga na makambo belé tozan po sa ba e ba vina bino matondo mingi ba e bolandi biso ba e bo accompagner biso na mona les pro ka toujours chikaté aza toujours na chikawana na ko filmer na ko monter nyonso merci mingi bye to mona ni mbalasima bye bye Mayele, ba qui c'est l'intelligence et sa chasse. Pona kokamba, banana yoé. Maman, nous avons ça, Nini. Maman, lobi, elle m'a volé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Grâce à papa Chico, à qui on y a sauce dans Zambé, à Pambola. Amen. Papa Chico va bien Zambé à Pambola. Maman Bilobi à la Kinzala. Maman Bilobi à la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on a. Les 25 ans, elle va quitter ce qu'on a. Elle va quitter ce qu'on a. Elle va quitter ce qu'on a. À Pambola. Amen. Amen.
Maman bi wumela. Wumela. Maman bi a wumela. Papa chukwa wumela, wumela. Amen. Boye. Biso ba mama veve to pesi papa su commerce. Vraiment na yo ki motema passe. Papa za orphelin. Na kanisi ba mama veve. Za li kambo mukete. E sali passe. Aza député te. Aza na mbongo te soka za ki na mbongo. Peut-être mbela sali organisation moko pona ba mama oyo e kamusi batu. Donc sali biso passe un orphelin. Aza député te, aza na nini te. Mais kanisi li ba mama oyo. Tala neti bana mike wana. Papa tiki bango bana mike. Mais soki papa déjà abandi ko zwali kanisi ya modèle oyo. To yebite nzambe soki apamboli eto ko koma na niveau nini. Yangwana papa na yoki mawapena peso merci. Na likanisi oyo zwi pona biso ba mama veve. Pona kosunga biso nzamba pambola yo. Bato mawa basunga yo yo po sunga biso. O to lobi yangwana. Papa Chico, Poba orphelin va li atali Chico a déçoit la gloire a déçoit la gloire na loba normalement pona bakinyosu nengo zabui nani o na mboka na biso a ibite genzali zali a ibite to vivre na nzala bon to bala to bota mali singa na sega mobutu ti lelo na tikala wa mwana ngaba histoire o na banzela ti ah po pas se daga lio te pas se bane bala bon bon mobutu ti lelo bon mutu wa mutu o papa o shi ko fonda ya production a zuli kanisi po bata ba o ba sala bamboka mikili ba mindele ba nani ba ko abso mawa ndeto viva kana nzala na biso ana ki ko ba Congo mutu wa za viva kana kota ba mindele Alors ma makanti watu soku tagi na mbongo ebele so tagi na mbongo ebele akosa ba makanti so binene alors ko la azui raisonnement yo pesa batu nanu adami kati la pote pote o do le garantela ngala passager merci la du ko pelanga pote pote sa na sa distribuer na kei na ngai ya ona ko lobapo na papa o ke adie so la gloire ndenge ba komo bilamba la bino elo na wasa na yo lo ba ngwe si okay c'est ça dans notre église qui est sans frontière papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-le. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros, ça c'est en tout cas, tu as aidé l'initiative pour aider les orphelins dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, Donc, action en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps que je suis un peu plus de futilité, mais je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de soutien. Il y a 1 euro, 2 euros. Et le nom de la Ndako, il y a un matériel pour le soutien. Il y a une production de la banque. Parce que total, il y a un niveau de soutien. Niveau organisation, niveau ONG, niveau tambour, je suis vraiment soutien à eux.
soutenir l'initiative pour le Cambo Achico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAC, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon orphelin, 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 pour production. Azozo apena makambo serie abongisa makambo yono pesa 1 euro note nazo bonde na kuluma nzambe pesa 1 euro no eza avantage pona bana ngoto tikina afrika nzama pambola bi c'est bien pour suivre nos mbote na kombo na Yesu Kristo toza ba kwete puis tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi pona kuya kutia loboko na ikanisu ndi kwazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana huyu ba oufé la baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais nanzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na avenir alors ya nguzo ko singa vraiment na batinyos tu bazana na bonne foi baya oui bah c'est la montée mais malam ya kusumba parce que na yemo kwa kuhakukite kusala musala wana bisomo tumo na rande tuza na famille kama sana kuzana ba na mi balé mi satu mais kumu na ki mbongo tuzoza meza ma insuffisant mais na zelande ko aza kuna na bonne foi malgré que oyo ya za kuzwa zoko kwa même pas na famille na mais penser na bande koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tuzo kosenga que tuzo sala appel na mutu surtout kwa kokomona na 1 franc 1 dollar kwa kokomona na 2 francs donc selon possibilité donc o nzambe a kotouche yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai Zambi tuza kubundela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tangu susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libonde li na ye toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu sera bi ke zali porte oyo biso tufungoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe akopambola biso akopambola pe mabota na biso alors il est temps que yakoya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tusunga na biso na kombo na Yesu Kristo ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa.